Dunda yango eleki. Dunda yango eleki. Dunda yango eleki. Nkuli, bebe tozi 57, Pa Clement asiliki moko, abi kutu andosaka na su libanda te. Pa Clement motema mabe, Yosefu kutu azwa 54% mais basalela ye feti. Eboyi okopa wa bopone na Yosefu, Yosefu oza diplome. Nyonso eza kaka ba point. Kutu bebe toa mwa moke, 57 ekoki ye. Yosefu nde mokolo, faut azwa ba point ebele. Nkuli yo vraiment. Eh Nkuli eboya ya Aisha ye ovanda libela. Nayebi wapi, nga kuna naza na mposa kende o. Ye na elanga banda komona yango te. Oyoka kaka avolia kuli kende osukola. Ya Cynthia pe azalaka bongo. Ebongo so asisi olamba po atia biloko. Ah bando nika basani. Ya Cynthia pe azalaka kaka bongo. Apangusi ndako. Ya Cynthia asalaka pe kaka bongo. Asukoli ntina bilamba. Wana nde olekisi. Oyebi ye te, ye Aisha. Akonika ata nzete paipai po atia bilo retard.